Matondo mingi mama Ntumwa mpona biyano nyonso na bamvutu nyonso ina beno katuka kopesa beto na ina bakiubu ina beto me na ntina beno. Alors le 2 juillet pointe à l'horizon la grande commémoration de la mère de la restauration, Vita Kimpa. C'est un événement que le temple initiatique Ngunza Vita Kimpa ne manque pas de célébrer chaque année. Et nous allons vous poser la question de savoir quels sont les préparatifs pour cette année, quel est le programme, qu'est-ce qui est prévu, parce que c'est sûr que ceux qui sont de l'autre côté en train de nous suivre sont intéressés de savoir qu'est-ce que Mama Ntumwa Ngwaka, qui est le responsable du temple initiatique Ngunza Mbongi Vita Kimpa, a prévu pour la grande commémoration de Mfumu Vita Kimpa de ce jour. Matondo. Matondo. Le temple initiatique Ngunza Mbongi Vita Kimpa, comme d'habitude, chaque année, chaque 2 juillet, yake lutaka mpe toza na Zulu mpe toke diataka na kati na Lulu ina et le 2 juillet ya mpe tokele Mama Ntumwa personnellement na quelque inandi na ketambula na beto kele na kukuma na Mbanza Kongo ami kuzonza Angola tokenda kokonya na Angola donc Mbanza Kongo nyonso ke bana le 30 juin, le 30 juin tokozala déjà na bino bambuta na biso kuna boza na Mbanza Kongo Angola. Makongo Ntumwa, Makongo Ntumwa Ngwaka Mujaba Yaya oyo ya Kongo foi ya machua akozala na kati na Mbanza Kongo na bino. Tolonse mbila na biso ya liboso na bantumwa nyonso oyo bakambaka na Mbanza Kongo na Angola. Tolingi ete bokota en contact na biso, s'il vous plaît. Bokabolanga message oyo, partager na bandeko na biso, ezala ya BDK, ezala ya LBA, ezala bambongi nyonso oyo bangunza. Bokota en contact na Ntumwa Ngwaka po na milulu oyo po tozokoma na Mbanza Kongo, tokutana na bino, tocélébrer malaki ya monene oyo elongo na bino. Na 00242 wana WhatsApp na biso 05 690 95 19. Okomeli biso pour que tokutana le 30 juin. Nous sommes déjà à Mbanza Congo, nous serons à Mbanza Congo ce 30 juin. Donc le 2 juillet, nous allons le célébrer ensemble avec les Bena Congo de Ngunza, Kanda Djandongo, Mbanza Congo, Angola. Alors le temple initiatique Ngunza Mbongi Vita Kimpa ne restera pas orphelin, orpheline. Nous allons être toujours en mouvement. Yaya Mvungi Nzonzi Maou, qui est le Nzonzi, porte-parole de Mfumu Vita Kimpa, qui prendra encore la lourde charge na Unati Sadaka Likanda Ndombi Nani ke le Mfumu Vita Kimpa. Le thème de cette année, c'est qui est Mfumu Vita Kimpa. Nous vous invitons pour ce dimanche 2 juillet au temple initiatique Ngunza Mbongi. Que vous soyez Ngunza ou pas, vous êtes invités. Quartier Lusala, terminus Olivier, non loin de l'église protestant Toumama, à 9h le dimanche 2 juillet, venez. Le temple initiatique on va faire un grand feu. Nous allons utiliser les encens qui représentent l'âme de Mfumu Vita Kimpa. Alors, venez. Et Kozala, Ezalaka, 2 Délivrance, bénédiction, ezalaka makambo ebele tosalaka na rituel le 2 juillet. Enseignement surtout ezalaka base na biso ya kolakisa bino nanu nani azali poke bino bokoma kondimela ye, bokoma kobelela ye na makambo na bino nyonso. Ingeta. E batata na bamama, voilà pourquoi bozanga te dimanche le 2 juillet awa na Pointe Noire. Bambongi oyo boza na baactivité te, nous lançons l'appel à vous, les ntumwa, les ntwalisi, les mvungi oyo bazikwa, bafumu ya bazikwa bene kukwiza na lusala kwaku na mama ntuma ngwaka e yaya mvungi ke voyage bena munu ke bika na samu na kuyamba beno nyonso. Bantumwa bake kuhonore bena kutu bena ela bantumwa bantwalishi beno kucélébrer le 2 juillet beto ke bana na Mbanza Congo et retour ya beto nyonso ekesala le 5, le 6 juillet, nous sommes déjà de retour. Le 22, entre le 20, un grand malaki ya kokanga le juillet na kucélébrer kintwadi na bénédiction. Donc ingeta ingea le 2 juillet, nous, Mama Ntumwa Ambanza Congo, Yaya Mvungi avec toute l'équipe Mbonge Vita Kimpa et vous aussi qui vous rejoignent le. Alors nous avons pensé, comme c'est le malaki samuna kusala collation, collation ina, c'est lui qui va ramener le pain mato, les arachides mato, les jus mato, les biscuits, pour qu'ensemble nous puissions collecter avec les autres et manger ensemble. Vraiment, Matondo. Matondo, c'était là le programme pour ce 2 juillet 2023. Vous l'avez compris, Mama Ntumwa Ngwaka va se déplacer et se rendre là-bas à Mbanza Congo. C'est là-bas qu'elle va passer la commémoration du 2 juillet. C'est pour cela qu'elle lance l'appel à tous les Mbuta, Ngunza, au niveau de l'Angola, de nous contacter parce que nous avons besoin, quand nous allons arriver là-bas, que nous puissions nous retrouver ensemble pour partager. Et donc, n'hésitez pas, nous allons laisser encore une fois les numéros par WhatsApp. Vous pouvez nous avoir au 00 242 05 620, non, 690 95 19. Là, c'est le WhatsApp. Donc, 05 690 95 19. Et vous pouvez nous appeler directement au 00 242 05 620 87 94. Bokomela biso ata na Facebook, bandeko oyo bozwami kuna na Angola, banguza ya Angola, Mama Ntumwa Ngwaka Makongo azoyaka kolekisa le 2 juillet, molulu ya Mfumu Vita Kimpa ya le 2 juillet kuna na Mbanza Congo. Bandeko oyo bozwami na Mbanza Congo, na Angola mobimba, banguza, Mama Ntumwa Ngwaka aza mpenza na bosenga na ntango akoniata mabele ya Mbanza Congo, akutana mpe na bandeko bino banguza oyo bozwami kuna. Yango bokomela biso ata na Facebook na compte na biso Makongo, bokomeli biso ata na Messenger na biso mpe ya Makongo, bokoki mpe kotika ata message na YouTube awa po toyeba kozala en contact na bino nyonso. Banumero de telefone yango topesi bino, WhatsApp na biso, bokoki kokomela biso, koloba na biso ke biso tozwami na Mbanza Congo tuka to mpe na mboka mosusu na kati na Angola, tozali bangunza mpo na molulu ya le 2 juillet, tokutana elongo na Mama Ntumwa Ngwaka Makongo. Bokabola message oyo ezokabola te, il suffit ozali nguza ozwami na Angola, contacte biso, komela biso, benga biso mpe tokoyeba kolekisa molulu malamu elongo na bino. Pour ceux qui sont à Pointe-Noire, pour ceux qui sont à Pointe-Noire, le temple initiatique Ngunza Mbongi Vita Kimpa ne sera pas fermé. Le 2 juillet, une grande célébration ici au temple initiatique Ngunza Mbongi Vita Kimpa. Nous lançons l'appel à tous les Mbongi qui sont à Pointe-Noire, qui n'ont pas prévu une activité particulière par rapport à cette date. En tout cas, si vous n'avez pas prévu quelque chose par rapport à la date du 2 juillet, nous vous ouvrons les portes de Mbongi Vita Kimpa. Venez vous joindre à nous. Tabunda na kintwadi beto bundana na beno kintwadi na kukembisa mfumu vita kimpa na kilumbu yayi ya le 2 juillet. Batata, bamama, bantumwa, bamvungi, bantwadisi yina kele na Pointe Noire kwaku kasi me kukubika ve kisalu samu na le 2 juillet beno lwaka beno kwiza mbongi vita kimpa ke kubwaba na beto ke kutula mutu nyonso na kisika ya yani nge vanda ntumwa nge vanda ntwadisi nge vanda mvungi beto pe bayina ke kukundaka kisika ve bayina ke kusambelaka ve yake kilumbu ya nene ya kuzaba banani kele bankoko ya beto beto kwiza beto kuwa malongi beto kwenda zabaka beto ke bandombe beto ke dikanda ya ndombe beto kele na bamvuluzi ya, ya beto kasi beto fwana kuzaba bawu na nzila ya bamalongi na bake kupesaka na bamalaki ya bawu. Le 2 juillet ke kuvanda dimanche beto kele na Pointe Noire na quartier Lusala beno mekuma na quartier Lusala terminus Olivier, terminus Olivier beno mekuyufula dibundu ya missioni Tumama, église protestante Tumama ne beno ke kuma kuna beno mekubikisa beto na 05 620 87 94 beto ke kuiza baka beno ou bien beno mekuma na Tumama beno mekuyufula kaka dibundu ya bangunza ya mama ntumwangwaka bake kulakisa beno beto ke bunda na kintwadi na yenge na zola na malaki yayi ya le 2 juillet. Matondo mingi mama ntumwangwaka, en tout cas merci pour toutes ces informations. Nous serons là à travailler comme d'habitude et nous savons que la fête sera belle à Mbanza Congo, la fête sera grande aussi à Mbanza Congo. En tout cas, nous sommes de cœur avec vous, nous vous accompagnons dans ce travail parce que nous sommes convaincus de la mission qui est la vôtre. Matondo Mamingi, merci pour tous vos enseignements, merci pour toutes les valeurs que vous transmettez à la grande famille Mbongi Vita Kimpa. Merci pour les enseignements que vous disposez pour tout le monde gratuitement sur Facebook et sur toutes les autres plateformes parce que les retours sont bons. Le peuple Congo est en train de revenir à la maison grâce au travail que vous êtes en train d'accomplir. Matondo Mamingi, tutonele diaka, yenge, yenge, yenge kieno. Matondo. Et tumanishe.